Nabi salam alaikum, Ya Rasul salam alaikum, Ya Nabi salam alaikum, Ya Rasul salam alaikum, Ya Habib salam alaikum, Salawatullah alaikum, Ya Habib salam alaikum, Salawatullah alaikum, Ya Nabi salam alaikum, Ya Rasul salam alaikum, Ya Nabi salam alaikum, Ya Rasul. Merci Nane pour message en plus confiance 25 000 d'analyse ya lelo toke koluka imam munene ya mosquée Kadiri ya na commune ya Kinshasa na imam wana tozolobela difficulté o etali bandemi lelo soko ke ata na bandeko na biso ba chrétien oke na ba musulman kokoso ekomi makasi biso tolobi ke il faut to tuna batu oyo babanga Nzambe ba expliquer biso c'est dit à quoi yango moni ke na plateau ya 25 000 d'analyse ya lelo toujours analyser situation en difficulté oyo soka mingi batu na Congo parce que so tuni mutu nyonso ba on nyonso bazo kolela tozana imam kombo na ye imam Emedi Kingombe batebele ba yebiye mais ebele pe ba yebiye te yango wana tolobi ke boyoka ye nano oyo amoni ke azana maloba ya koloba contraire ya oyo ya koyebisa biso anale a plus connexion na émission na bino tokobenga bino bosangisi bino to kaboli to partager souci na biso kaka toyeba pona nini passer kanga biso et solution ezani imam bino apesa la salam alaikum et photo pesa bonjour salam alaikum bon salam alaikum imam wa alaikum salam boni santé kimeze na ngolenza imam constate osali ke difficulté ju bato bino tozoyeba te parce que to na lobi ke to ke tuna bata politique bato ngela biso ba discours rebelle mais biso na 25 000 dollars au gitin to kanisana côté ya bato ya kobanga Nzambe difficulté e makasi pona nini mama ya nola biso na bon merci mingi pona mutuna ndenge otoni biso difficulté eza pas fait réel ya vie ya mwana Adam na difficulté na réalité wana ezali nini ezali ke Nzambe d'abord na kati ya Qur'an asia ebisi biso kino akotia biso na kati ya ba épreuve wana ezali nini ezali ba difficulté ya nzala ba épreuve wana ezali okufela ba épreuve wana ezali usali musala récolter nguma oyo osalaki te ça fait partie ya ba épreuve mais wana ezali naturel ezali normal mais ezana ba difficulté mususu oyo ezali kokomela biso par rapport na parfois le bolenge biso tokotambo d'ailleurs je crois que na kobeta 7 ou tokobeta la 7 à propos ya difficulté liées na comportement na biso donc wana ngoti na biso na spiritualité po bino bata za nda bozala kan ka monke ka samba lo ba spiritualité effectivement il y a problème économique tous la distraité dimension politique ezali aspect économique ezali mais tous ces aspects là ezali regentés par la spiritualité alors spiritualité ezali na likambo na yango zomona ezala dimension nango eza na place nango na kati ya makambo nyonso liboso sobi na kati ya mboka na biso epi particulièrement na bandimi awa tolobaki tokobetela sete à propos ya dimension spirituelle ya difficulté toza bamusulman bato oyo bazali kolanda biso bamusulman bazali na banon musulman bazali mais je crois que même bao bazali bamusulman bango nyonso makambo tokoloba awa bayebi yango te ozomona makambo toli koloba awa ebele bayebi yango te ima ozoli ngoloba nini kundola mbala moko bakambo toloba eza nini tolongwa ka bon ko bino ba mize kozaka ndengwa longola kake osali mo eloko mo boye biso tozaka biloko wana eza biloko ba musulman te ba musulman eza bato bazaba ils sont tellement pacifiques et caractère pacifique na bango ekoma kobanisa nde bato pourtant musulman eza mutu moko ya mutu nyonso fois za nation kozala à côté to voisin ya musulman ya musulman eloko tenge toloba nini sur le plan spirituel pas si ezali c'est vrai mais pas wana ekoki kozala na sens nango eza na sens nango sens oyo likambo tolingi tolobela awa ezali lisolo oyo en toute exclusivité roi Salomon oyo bandeko mingi bayebi na kombo ya roi Salomon azali ntoma ya Nzambe akutanaki na moko bikelamu parmi bikelamu ya Nzambe akutanaki na ekelamu wana lolenge Nzambe asala ekelamu wana ezali kopesa mutu nyonso somo roi Salomon tanga akutanaki na et puis histoire eza molai soki fona loba na ebandeli ya lisolo yango roi Salomon ye azalaki na pouvoir ya Nzambe apesaki pouvoir mokolo moko avandi azosambela kaka ndenge bato basambelaka bamizima basambela na tapi
salika roi Salomon azaki musulman wana pe ngoyi bisa to roi Salomon azaki musulman oya akolinga koyoka ayoka na kusala commentaire na place na te tozo na sujet na bisasa na lingi kokungisa makanisi te na tapika ka boye mbala moko akomi kotambola na mopepe kokende sika azokende na mopepe nde ake kokutana na ekilamu akutana na noboete ayoki nde mungongo wana selo kone kaki wana esentima kubangisa ye tango telemi kaka dans les airs abaluki kwatala moni ekilamu wana biso baoyo ye azali nzete mobesu mais biso baoyo tozala okotala edefate abangaki kobanga bangi pe asere saisir nde apusani atuni bite na ko banga eloko parce que nzaba apesi nga pouvoir ya kokonza biloko nyonso yeba zaki ndoki na kote na ye na kote na zaki pe na mwa biloko na ya bezalaki o nguyo nzaba apesaki apusani eloko ezaki ndoki te apusani eloko wana kila mwana nde atuni yo nani nde kimola mwana toma nzambe yo yebi ngai te ekila mate soki na yeba kyo na ngaki toma nzambe ra salama la bisoki na yeba kyo na ngaki na tunu mutu note nde kila mwana et décliner identité na emi yebisi kino ngai nazali boye nani mabitanga tokei malembe tanga ngai nazali boye nazali ekela nzambe boye bisika ape alobi mabe o ya salaka nde pesi ro kalo Salomon passe bi mabe bele oyo sala na ba bikelamu ya kolo nzambe parce que azosala mabe wana ezra na batu ezra na banyama esala ki ro Salomon passe nde bitin na moi pouvoir nzambe apesi ngai na koki kotika yo ndenge wana te yo zali ekelamu singeli obomama esengeli na boma yo na kanga yo ba chaîne to bwa pona mai na se ya mai kuna to timola libulu na fefo ya mai to tindika to dindisa kuna to zipa mabele wana na se ya mai et puis mai za lekolo na ye ekelamu wana bite to ma ozo baga ekelamu wana te parce que ba comprendre nazokoma moni nde ba nazokoma toza na biso ozomona ndenge na biso esengeli kozala na patience nazoya ekelamu monani eyoka malembe tokima eza conversation ekelamu wana bazosolola na roi Salomon nde roi Salomon ntango ekelamu wana edécline identité na ndenge wana nde roi Salomon akobe akoboma yango nde ekelamu wana elobi te toma nzambe oza na droit ya koloba ndenge wana ke obomanga parce que mabe na ngai eleki tellement ebele ke motu nyonso na place na akoloba ndenge wana ngai ndenge nazali awa oyo nyonso nasalaka yango sur ordre ya ye mail kolo nzambe oyo akeli mapata akeli mabele akeli biloko nyonso oyo tozali komona te naza kosala naza kosala nzambe oyo biso tondimaka soki eza na bato bandimaka nzambe koleka mizima aya buto akoloba na ngaka andimaka nzambe koleka mizima aya nde ekelamu wana binenge na sur ordre ya nzambe nde nasalaka oyo nasalaka mabe wana azosala yango epai ya motu nyonso oyo azali kobuka mibeko ya kolo nzambe terme oyo yautilisaki ezali naza kosala mabe wana motu nyonso oyo azali kosefaire injustice wana ezali nini kobuka mibeko ya kolo nzambe epuis naza kosala mabe wana na motu oyo azali kose protéger te contre ngai téléspectateur oui comme vraiment ba chimie tunanga biso na ba bisima bazala ka boye ba pesa identité mutonga siko sengeli ko tunanga ko se protéger contre ndenge nini non mais tout les ngai ya mona kinyo sengeli ko tunanga ndenge wana tona binenge sengeli ko tunanga ndenge wana sikoyo loko ça va na tunyo ba se protéger contre effectivement prophète roi Salomon appelle ba kindenge wana tuni siko ekela mwana mutu akose protéger contre yo ndenge nini ekelamu azanga kombo kombo ekoya nde sikoyo ekelamu wana lobi kose protéger contre ngai ezali nini ezali kotosa mibeko ya kolo nzambe ngai mpona sala yo mabe te yo tosa mibeko ya kolo nzambe soki otosa nzambe oyo jésus azali nzambe te tikelanga wana eza ba fausse histoire mutu nyonso alobaka jésus azali nzambe azali maudit je dis bien et je pèse mes mots oya ko contredire ngai aya to discuter naye wana eza point de vue na j'ai dit j'assume oya ko loba keno Jésus azali nzambe aya j'assume ce que j'ai dit aya to discuter naye to ko lakise yango polele d'ailleurs ko toi wana soki ko zala mabete na kobwaka libanga pa ndeko na ngai docteur Abdou Majid ya azali me placer asuki saka pasteur nyoso kwa askopola mais na kota te lokole ezali domaine ya prédilection ya ndeko na ngai Abdou Majid na tikile domaine on va se protéger na voilà pour kozonga na sujet na biso sikoyo ako se protéger ndenge ni po ekela mona sala kama be
na ordre ya nzambe nde pe bamizima nde basalaka mabe bakosaka nzambe nde atinda bango basala ko eza nde expliquer bato motuna otuni wana ekoti mwa polémique na kati mais na okota na polémique na te mpona kozonga na sujet na biso tozoloba difficulté ezali kotungisa bato awa ekelamu wana place wana ntango bayaki nesengeli aza kosala konuire bato par rapport na mabe oyo bango bazali kosala mabe nini bazali koboka mibeko bakolo nzambe mpe azali kose protéger te contre ye roi Salomon atunaki ekelamu wana kose protéger contre ye ezali nini abi esengeli mutu oyo akoki kopesa melangu ya wana to oyo akoyoka na chance akoyeba atangaka bakombo na ngai mingi kotanga yango mingi ezali lokola neti azali koyebisa ngai kino ngai nayebi yo mpe mabe nyonso osalaka nayebi yango komeka kopesa eso pembeni na ngai te eza lokola lelo oyo ndoki ndenge bayebisaka biso nayebi te na bisika mosusu te je crois soki te terme yango balobaka ndenge mais na islam bayebisaka biso ndoki aza motu oyo il ne faut jamais ménager un sourcil koyoka ndoki soni te koyokela ye mpe mawa te soki il faut kofinga ye na ndenge ya te oke olali olamuki ofiki te kofinga c'est-à-dire ntango aza kolinga kosala biloko na mike mike bakosotone wana ogangeleki no biloko na bozoba nosala nayebi yango kepa epa nanga soki omeki nde ndenge wana ntango ozoloba na ndoki ndenge wana ndoki akompane kini yanki ayebi nga deja soki nameki kosala ye mabe soki azwami na problème bakutu nyonso bakolobaki no ezali ngai nde ndenge moko mpe lokola ekelamu wana ntango ozali kotanga bakombo na ye ndenge wana nde ye akompane kini yanki oyo ayebi ngai donc mwena akosa pembeni na ye ezali te nde akimi nde sikoyo roi Salomon atuni bakombo yango ezala na bakombo nini nde abandi kotanga bakombo na ye mpe amibengi aye moko abengi kombo na ngai ezali Subiani ngelo banini bongo twandozela bandeko yango nde bimi Subiani soki elingi elakisa nini ayanula apesa explication ezali kombo lokola bakombo nyonso solobi tokota na mozindo ya makambo ato peut-être ngonga tokolekisa mais tosuki kaka na kopesa kombo na ye amibengi abengami na kombo ya Subiani na balangage mosusu abengaka kombo Subiani nde kombo na ye abengi na nde soki oyebisa ngai roi Salomon atuni osalaka nini nde abandi kodécrire mabe oyo asalaka Hier qui est là, je suis fille de Satan. Alabi, je suis fille de Satan. Alabi, commandeur de tous les mauvais esprits. Et puis, ma nyonso ezali kosalema de part et d'autre. Même attaque, tu vois qu'il y a des difficultés en beaucoup nabiso, dimension politique ezali, dimension économique ezali. Même ces dimensions-là, politico-économico, socio, so qui ndengeni nyonso to sangisana, Subiani azali na kati. Azali na kati pona nini tala ndenge lelo oyo bizambi tondi bandeko na ngai bayoka nga malamu awa nazali kokritiquer ata moto moko te je suis en train de dire ce que je suis en train de dire à cœur ouvert et mutu oyo azali na bososoli oyo nzambe akopesa ebwanya akososola makambo oyo mpe kosalisa ye na bomona ye awa na mabele mpe bomona ye alobi tala lelo oyo nakozwa ndakisa moko Biblia oba tozali kotanga lelo ba église nyonso bazali koteya Biblia bayebi histoire ya Sodome na Gomora. Sodome na Gomora nzambe akitisa abetisa mbula ya moto. Kobetisa mbula ya moto ezali mpona nini mpona kopesa etumbu na bato ya mboka wana. Mabe oyo bato wana bande kosala elekaki ndelo à tel point que nzambe epesaki kalo nzambe kana. Mabe nini entre autres ezali nini ubali kolala kosangisa nzoto na wana pe Subiani ka. Oh la la yoka masolo. Yoka lisolo ezali owana babe yango abomination nzambe tanga akili Adam akilelaki Adam te akilelaki Adam Eve wana soki totali morphologie na ye Eve aza na morphologie ya Adam te soki Eve atelemi tolo na ye evimbaka kotombuma ebimi kotombuma ebimi soki otali Eve soki na ye ezalaka ebele koleka mobali soki otali Eve azalaka elongi na ye ezalaka na mwa ekosepelisa moko boye eza ndenge ya mobali ezalaka te soki totali Eve nsima na ye evandeli na ye ezalaka na forme moko nzambe apesa yango mpona kosala bokeseni wana c'est justement mpona pour que nzambe ayebisi Adam oyo nde bokovanda na ye mopanzi na yo bokovanda na ye baposa nyonso oyo ya nzoto yo Adam okosasifere yango na ekelamu oyo bokomprendre yango bamisio babaka na yango 4 momi baza yango à l'aise po talaka lije bapesa yango mot de passe na paradis donc ozo comprendre nde maloba oyo lolenge nzambe asalaki makambo ndenge sikoyo yo lelo tokomi na ntango ya prophète Noé bato labi te ngai olie nalinga moto aza na morphologie ya Eve
faut na bimana mutoza na morphologie Adam lokola ngai Adam na linga Adam moninga na ngai Adam. Non, c'est une abomination. Nzambe apesa ki etumu. Siko batu bayebi histoire ya Sodome na Gomorrhe. Kaka batu o bayebi yango bangwana lelo ba memeli biso lisusu la même histoire, les mêmes faits bazong se biso yango lelo yo ba komi ko autoriser que non mobali abala mobali, mwasi abala mwasi. Ezali abomination. Oui, toyebi ke eza abomination batu nyusu baza bazolanda biso babanga kapenza batanga ka Bible. Imam difficulté atanga tu subian o alobiao. Est-ce que ba difficulté nga ba mpiaka na ngai na sala ka bouloté na fani na na parler même na prière ke belé est-ce que la rego quitter la ngai bezane nga zo ba difficulté solution nini to kozwa pona ba difficulté wana ezala décanté bino basali anta to banana spirituel to bona ba politique wana yango to bande ko loba propos ya difficulté na to ba ki akeno ezala dimension spirituelle parce que nyonso ezo kusala mana libanda boye c'est d'abord le spirituel et puis eza rejanté na niveau spirituel les makambo eko mona libanda. Alors les d'autres ko ba ki awa keno subiani wana umusubiani wana yende atelemela kabatu. Alors awa to sala moi to lobela moi avec spécificité. Subiani wana alobi ndenge nini alobi ke soki ye aleki pembeni ya ndenge toza na batu basi mibali bana mike soki subiani aleki pembeni ya mwana muke mwana ana place ye subiani aleki mwana kotika na mikakata ya kobela moko parmi ba indice epa ya bana mike bano bailaka mingi na butu soki on constate que non mwana na yo ya bébé azokolela ela mingi na butu yebaki soki otali bien mwana wana depuis abotamaki ti akokusa un certain nombre de mois 3 4 5 6 mois mwana zaki ne malamu eza mokolo moko kulala kolamuka mwana bandi kolela lela boko pesa ekisi bandi kolela lela baokanisa ke no mwana azobela baokena hôpital ezala makamu susu la no mwana basingali bomo lokola soki mwana botameza na basingali bomo bakotongola mwana bakosala nyonso me mwana kolele ko persister yo mama ozolanda ngai na minito yo papa ozolanda ngai na minito to yo ndeko mwasi mobali ona no boto tolanda ngai na minito yebaki soki o constate kawana yebaki ezao toza koloba subiani asiali kipembeni ya mwana nde mwana tikali na pasi wana kawana kamoko tokende pa ya mwasi aze mwasi na kaba ndeko na biso basi nde bango basufraka kutu mingi na esubiani wana mwasi o komona keno azane kitoko atangine ba classe na ye tango mususu penza ba apambola ki ausala musala makomona mwana mwasi wana mibali nyonso o baya ko solliciter balinga ye o babala ye okomona mobali bakubanda boningo kitoko mais à un moment donné mobali wana abungani na ye baswani te babundi te nini te bakawana ya ba prétendant nyonso ya ye mwana mwasi baza kokima ye mwana mwasi singela ye bakino subiani wana esi kwa attaquer ye ndenge moko pena mwana mobali oyo deja azana ba makoki nyonso basi nyonso oyo alingaka pour que abala et comme à un moment donné mwasi wana ndenge bakino bala baka abulungani na ye baswani te nini te mwasi wana kimi kaka ndenge wana mobali wana esingela bakino ka wana sadiki no azaja na subiani wana soki tozongi na kaya basi ezana eloko monsieur komela kabango soki mwana mwasi azaki na chance keno asi abalaki po abota ekozala problème pona ye soki eloko wana subiani wana eza kotumisa ye soki azali na chance na kati ya bomoi na ye okomona akozwa zemi mais akobota te abanosala nini ba avortement à répétition yo mwana mwasi yo ndeko na ngai ya mwasi oyo oti kobala sika to si obala lelo osali 3 ans 4 à 5 à 10 ans na mariage libala libote ezozwa mate sala attention esengeli oyeba keno eloko wana ekomi kotungisa yo deja subiani wana ezali deja kotungisa yo. Alors ça fait partie il y a pas très caractéristique ya subiani wana et c'est ku tuté mutu akoza sala ba faire na ye abanda ba faire ne malamu ba faire pesa liko prospérer à un moment donné kolala kolamuka makamnyonso et ça fait c'est yebaki subiani ezali kotungisa yo finga noko na yote mama kulutu te tata mwasi te mitala nanu yo moko onde oya comprendre que non effectivement et puis bato ebele tango situation liko komela bango comme ils ne sont pas informés bakoyeba moneni facilement bato batoni na ba église facilement bato ko kize bandeko na bango baboti banoko banani et pourtant il n'en est pas ainsi. Alors nyonso wana ça fait partie ya eza otolobi awa eza nango exhaustivité ba élément de bise exhaustif eza ebele soki temps ezali na éviter bon na moni ke imam akoti na plongeon na biso na moni ke matière eza ebele mais ngonga eza ngonga imam mais toko retenir parce que je crois que ba difficulté oyo na ndenge ngai na yoki ye
na ndenge na comprendre neti alingi kolobela mari de nuit mais tokotuna ye na émission tozoni kozala na ye lisusu mpo fo ayanola biso bazwaka makambo wana ndenge nini parfois nga mpe nazoloba boye parfois naza victime ya makambo wana imam nde tokutani na ye awa en tout cas équipe na yango ya bilu connexion tokotika ye te apesi yanola biso apesa biso basolution mpo toyebaki biso mpe tolongola biloko wana mpo biso bazala beso mpe tofulama te parfois mwa bablocage wana eza yake mwa eloko wana eza na kati. En tout cas, merci beaucoup. Nandé au message on fait confiance. En tout cas, batunyo so bazo soutenir biso. To boy kotanga ba komona wango, mais Jibril azawana Jibril Kalema azaliwana DG. DG na suki wana DG Jibril yenda simi côté so chango wana la communication do luka makarte ukitika na terrain okutaye. Bat baza ebele. Mais prochainement de to pesa la ba komona bango. Na yebisi bino ko continuer kolanda émission oyo. Boyeba Soubiane wana imam azoloba bango ba yebongo bango ba musulman mais akopesa wana détail na numéro ya autres naye. Merci et à la prochaine. Nabi salam alaikum ya Rasoul salam alaikum ya Nabi salam alaikum ya Rasoul salam alaikum ya Habib salam alaikum salawatullah alaikum ya Habib salam alaikum salawatullah alaikum ya Nabi salam alaikum ya Rasoul salam alaikum ya Nabi salam alaikum ya Rasoul salam alaikum ya Habib salam alaikum salawatullah